Na yo, Nzambe oyo abateli ngai na yo, Nzambe oyo azobundela ngai na yo, Nzambe oyo azosala nyonso mpo na ngai na yo tozala na bomoi. Yango wana napamboli. Nazalaki na message moko Nzambe atiaki na kati esprit na nga, yango wana nalingaki na partage na ndeko na nga moko oyo asalembi, oyo azomona azo ba, ba makambo ezosila te. Tika na biso lelo, Nzambe azomona yo. Bato bazokombattre yo, kokanisa te ke no Nzambe atiki yo. Tika nga na biso, Nzambe azomona yo, mpe Nzambe wana abosani yo te. Ata oyo nyonso ozosala ezoresir te, tika nga nayebisa yo, Nzambe azomona yo mpe atiki yo te. Ata ozosala ozosala na makasi nyonso mpo osepelisa bato, oede bato, bato wana bazozongisela yo zero, tika nga nayebisa yo, Nzambe azomona yo mpe abosani yo te. Ata ozomona nyonso oyo ozosala ezoresir te, tika nga nayebisa yo, ndeko na ngai ya mwasi to mobali, Nzambe wana abosani yo te, azomona yo. Eza na mokolo moko akozongisela yo oyo nyonso osala. Ata ozozwa batake par-ci par-là, tika nga nayebisa yo na mokolo na lelo, Nzambe wana abosani yo te. Nzambe oyo asala likolo na se, Nzambe oyo abenga yo na mosala na ye, Nzambe oyo akela mutu na elilingi na ye, apesa yo forme na ye, atikala jamais kobosana yo. Soki ozotuna mituna, ah Seigneur, obosananga, tika nayebisa yo, Nzambe wana atikala jamais, nalobi jamais, kobosana yo. Oza na kati ya makanisi na ye. Eloko moko te eningisa yo. Nayebi eke ozotraverse na bamoma moko très très difficile. Ato explike mutu, mutu moya comprendre ça te. Kaka yo moko oyebi, oyebi grandeur monene ya pasi wana. Tika nga nayebisa yo ndeko na nga, Nzambe wana abosani yo te. Un jour, un jour, un jour akokita. Nzambe wana akopangusa yo pinzoli ya miso, akokausa yango, akosala ke obosana nyonso. Eloko na koyebisa yo yaya, continue na mosala oyo ozosala. Eloko na koyebisa yo sikoyo, continue, kotika te, kotika te, po diable alingi otika. Diable amoni benediction na eza na nzela, diable amoni ke yo kobonga, azosala nyonso mpo nalembisa yo. Me tika nga nayebiso lelo, kolemba te, koyoka biyokayoka te, mutu moko te alembisa yo, mutu moko te alembisa yo. Réponse na yo eza na nzela. Nzambe na lola akoti likambo wana, parce que wana komona ke wi, nani akosunga nga? Ah Nzambe, obosani nga. Yebaka lelo, Nzambe wana abosani yo te, akota likambo wana deja, ekomi na suka, ekomi na suka. 2020 eza année ya repos mpo na yo, eza année moko, eza année moko ya gloire, année ya kimia, année ya esengo. Bato batiolaki yo bakobetela Nzambe na maboko mpe bakoyebisa yo secret nini oyo yo oza na yango. Okokoma pasteur na bango, okoyambisa bango Yesu mpe bakosalela Nzambe na yo. Bolingo na Nzambe ezala na kati na biso, bolingo na Nzambe ezala na yo.